Mama, mbote. Mbote, papa. Namoni awa ozosala mosani. Papa, awa na miniti oyo, biso toza bamama bikabola fufu, toza bato totekaka. Mboka na biso oyo Kongo ekóma mpasi, tozoluka mwa mpasi wana, toluka moyen totekaka biloko mpo tolesa bana mwa moke moke. Mboka na biso ndenge eza na, soki ofandi na ndako, moyen eza te. Est-ce okoyebisa biso, bamama bipupula, mosani yango bango ezala mosani? Bamama wana bazali, soki baye, mama mibale aza na mbongo, apesi, bakaboli saki divisé par deux, ye azwi ndambu ya poussière na mopanzi wana, tokelesa bana. Mama wana mpe azwi zu ndambu ya poussière, apesi nga, tokelesa bana. Na miniti wana kaka bamama wana funa kabola biloko ebima honnête. Soki nakaboli koto oyo eza ebele, koto eza moke, ngai nakobima mutu mabe. Lobi akoya, moyen zwanga lisusu eza te. Oyebaka ndenge ke oyo eza moke, oyo eza ebele? Toyebaka na sani, tozalaka na babassin oyo tozalaka nango. Bassin wana ezali, tokomesurer kaka mesure moko. Soki mesure na biso eza moko, bango mibale, mutu moya loba eza te. Balobi ke bamama manœuvre nde bazoboma mosala bamama babipupula. Baza lokuta, papa, c'est faux. Mpo na nini eza bongo? Lelo oyo na mokili toyaka kosalisana. Ngai ndenge naza boye, motu alobi bongo akosi makambo, papa. Bamama wana ndenge baza wana, baza basombaka basaki vide, saki moko 500 wana, 500 000 francs. Ramia Thomson asombi, ayeli ye 5 saki, afo ye asali dépense ya 30 saki, azwi mbongo na ye 40 000, apesi ye. Ntango mama nakoya, alobi ateka, alongola 1000 francs par kombi, par saki, azwi 1000 francs na ye wana. Mama wana sikoyo abeti total nyonso biloko na ndenge asali inane na maboko na ye, alobi te: "Mama, mwa 20 000 francs natieli yo likolo mosala wana." Papa, moto akosa yo te, kimuyibi ezalaka te, à part ezalaka mbongo eyaka na moninga nini. Mbongo eza lokola moto asombi eloko, azoluka intérêt. Ndenge moko mpe na biloko oyo, papa. Moto azoloba bongo, c'est faux. Ya liboso, abanga Nzambe, atanisaka ntongo. Balobi bozongisa bamosusu mboka makolo, baye na biloko, bino bozwi, bogome biloko na bango nyonso, bazonga mboka makolo. Eza lokuta? Muyaka moko afingisa bayaka ebele. Likambo motu mosusu akoki kosala, mais ko motu wana aza na ye innocent, bakopota ye kaka buzoba ke ye mpe asalaki nini, asalaki. Nzoka motu wana eza bongo te. Eza wa motu na motu aza na nkombo na ye. Ozoyoka, papa? Motu na motu mpe aza na esika na ye alalaka. C'est faux. Motu alobi bongo aza moto ya lokuta. Mpo na kati ya mokili toya biloko mibale: intelligence na nini? Sagesse. Motu mosusu akozanga sagesse, aza na intelligence. Motu mosusu azangi sagesse, aza na intelligence. Nasoloba makambo eza na nzela, papa, nasoloba makambo eza na nzela. Mwana moke abetaka mbunda, mikolo mpe abinaka. Papa. Tomoni yo awa, osalaka mosala nini? Nateka fufu euta na baferme na biso, nateka fufu. Balobi bino bamama manœuvre nde bobomi wenze ya bamama bipupula. Okosi? Tobomi wenze na eloko moko te. Biso toza bamama oyo topesa référence ya dépôt. Soki papa akoki koya boye, akoti biloko, ateka ye moko. Bato mingi basomba, bazala basombi te, bazalaka miyibi na nzela na biso bamama oyo tozoteka kati ya badépôt. Mama oyo wapi? Babengi bino banani? Na nzela na biso bamama manœuvre, tozoteka na kati ya dépôt, tozopesa référence ya dépôt. Moyibi akoki kokɔta, moyen ayiba papa oyo awuti mboka eza te, parce que biso toza vigilant koyeba moyibi na moyibi. Tozoyeba mutu na mutu azokɔta, oyo asombaka ya solo na ya lokuta. Yango toza bato moko topesa référence ya dépôt. Balobi bino bamama manœuvre nde bozongisa bamosusu mboka makolo. Ayaki mpo asomba saki ya valise na bilamba, azonga na saki ya bande vert. Biso tokoki kozongisa bango bongo te. Soki nasali eloko wana bongo, lobi akoya na koteka su biloko na ye. Biso tokoencadraka mbongo ti suka, azokende, azomata, nazwi mbongo, napesi ye. Tokoki kosala eloko wana te. Mama bipupula, balobi bobomeli bango marché. Bamama bipupula, tokobomela bango marché te, parce que baliaka mpe na nzela ya kosala wana. Soki bazwi saki, oyo atie ndambo, oyo atie ndambo, bakaboli, oyo apesi ye mwa poussière, oyo apesi mwa poussière, bake kobika nango. Merci beaucoup, mama. Ah. Asi alobaki. Mama mbote. Olobi ozali? Na tozali bamama bikabola, tokabolaka bafufu, soki tokaboli bapesi nga ndambo ya fufu. Bikabola, osali mbula, esali bambula boni osala mosala oyo? Mbula ebele nasalaka kati ndenge nazokende boka nasalaka boye. Neti mpona kozwa marché wana, bowelaka yango? Towelaka, kobelela tika client na ngai, o client na ngai ya yo te. Bamosusu mpe tobundi. Bobundaka? Tobundaka. Mpona nini bobundaka? Tobundaka mwa client soki ya nga moko nasala, nga moko yasala te. Sikoyo soki okaboli, eske bato oyo bokabolelaka biloko basepelaka na mosala oyo bino bosalaka? Basepelaka, baza ebele mpe basepelaka mingi, balingaka te. Eske baswanaka te, oyo te oyo batieli nga moke, oyo batieli ebele te? Baswanaka: mama, boni obongisi te, otieli nga moke, mama boye te, a mama, fufu ekomi mpasi, fufu eza talo. Sikoyo bosalaka ndeni mpona kokabola bato wana po bavanda na kimia? Po bavanda na kimia, tokobongisa biso moko, tobongisi ti basilisi, bakoswana te, bakobunda mpe te. Merci beaucoup, mama. Lelo déjà oso osali? Nasali kaka motu moko pamba. Ozwi déjà mwa ndambo na yo? Kamwa moke kaka. Sikoyo okende nango wapi? Na okende yango na ndako na ngai, naniki bana na ngai bakelia. Merci beaucoup, mama. Mama, mbote, eh? Mbote, papa. Zela, tozosolola. Ozobanga, zala wana. Kombo no nani? Kombo na ngai Ma Marie. Sikoyo mama bipupula euti wapi? Mpasi boye te, papa. Tala nde tozokende okama mibale mibale, omona moto amako apesi yo boye, moto mosusu apekisi yo. Mibale nde nini? Kasi kosangisi bato mibale mibale, okaboli bango, bazwi mwa poussière boye, bapesi yo. Soki moto ya malamu apesi yo, soki moto ya mabe, longwa kuna, opesaki nga mbongo, nakopesa yo te. Omona mpe atiki lokola nakuti oyungola masango, tala fufu masango apesi nga na mawa na mpasi. Mpasi ezali, bana basala examen, mbongo eza te. Papa, tonyokama, bobongisa mboka, bopesa biso mbongo, bipupula esila. Biloko soki ekoti na ndako, bipupula ekosila. Papa, bobilesaka bana, papa, tozonyokama. Bamama manœuvre balobi bino boyibaka biloko na bango. Bakosi, bamiyibi bango, miyibi bango. Bato basala bipupula bakoyiba nini, papa? Banani bamiyibi? Bamama manœuvre bakoyiba, bazomama bato na gode wa bamoni bakomi kolelela. Biso toyibaka te, toyibaka na biso te, toye koluka oyiba ndeni. Balobi ke bamama manœuvre ebele bazongisa bato mosusu mboka makolo. Moyen te, papa, moyen te. Bamosusu mpe bamama manœuvre ya bien, bamosusu ya bien bazali, ya mwa manœuvre mosusu wana bayibaka bakingabwa. Bango ya bien ya kambi awa bayibaka te, bamama manœuvre ya kambi bayibaka te, baza boboto, papa. Awa bayibaka te, biso toyibaka te. Moko bozobongisa te kaka mpo boya kofilmer bato. Mama. Mama, olobi namoni ozobelela, obelela. Mbali bato mibale, bongo azangi. Moko azangi. Mibale, basangisa bango mibale. Yo ozoteka manyoko? Tenga, teka banyoko, tenga la kabula, naza mabi popula. Ozomona te base mibale mibale. Osi ozwi déjà moko? Nazwi moko, moko azozanga ngai. Osali mbula boni na mosala oyo? Papa, banda Mobutu, banda Mobutu na banda mosala, banda Mobutu yango nazokonje mpo nazalaki moto akopesa ngai, yango nakota bisa bipupulu oyo. Seko ose retrouvaka na mosala oyo? Soko nazwi mwa ndambu wana, na niki ndambu, na le ndambu, na teki ndambu, na le mpona bongo. Bamama manœuvre balobi bino boyibaka. Mama, papa, amwana yeba yo mobimba, nana nakoyeba fufu te. Fufu eza na mosala kosala ngai eza te. Balobi bino bozongisa bato mosusu, bozosala neti babipupula, bozokata bokunda na mabele. Papa, mosala wana ngai nayebi yango te. Ngai nasambelaka, nazala ntango te nakende kosala mosala nde nayiba fufu ya motu nasala boye. Banda Mobutu moyo alenga, nakomi boye, nakomi kola misu ya pembe, nakende yo fende bakanga ngai te. Balobi obundaka mpona kowela bakiliya. Papa, nabundaka te. Mosala kobunda wana eza mosala ya kufa. Moninga na bino mama bipupula alobi owelaka bakiliya, bobundaka. Ee, ngai kuna, papa, nazelaka te. Oyo osalaka ndeni mpo ozwa bakiliya na obunda te? Nasala ya Nzambe, nasala ya Nzambe eza nanga nakenda. Sac moko tokaboli katikati. Yo nde okaboli yango? Eh, tokaboli yango na motu mosusu, commerce motu mosusu, client mosusu, tokaboli na katikati. Yo oyaki kosomba? Eh, ngai mpe naye kosomba. Sikoyo client wana mpe ayaki kosomba? Aye mpe aye kosomba. Moye tosomaka mosako mobimba eza te, cher eleki. Sikoyo nani akaboleli bino? Bamama oyo bazalaka awa nde bakaboli biso. Bakabolaka malamu? Eh, bakabolaka bango malamu. Yo oyebi ndeni ke bakaboli malamu? Moi, parce que ngai moko naza sur place, heure bapanzi sac, eza na bamesure oyo bazosala, oyo batie ngambo ti tokóma na suka ya partage. Sikoyo balobi ke bamama oyo bayibaka bino biloko. Bamama ya miyibi mpe bazali, bamama mpe bakabolaka, mpo bakoyiba oneni. Yo moko oza sur place, faut ozala vigilante mpo obimisi mbongo na yo. Ndenge oyaka boye, bosombaka epa bamama manœuvre ou bien epa bakolo biloko bayaka na kambi? Na minute oyo nde tokuti yango déjà na dépôt, tozwi, topesi bamama manœuvre mwa quelque chose. Topesi bamama manœuvre quelque chose. C'est que bamama manœuvre nde après bato batekaka, bakolo biloko, bamama manœuvre nde batekaka. Bamama manœuvre nde batekaka mpo na minute oyo bango nde bakangi biloko. Soki oboyi na ya kotekela na minute oyo, biloko eza cher. Biloko soki ezali, eza te, wana nde commerçant moko atekaka. Mais na minute oyo biloko eza rare, bamama manœuvre basi bakangikangi biloko na bango nyonso. Eza nini? Bapesa mbongo. Bon, biso toza bamama manœuvre, totekaka biloko oyo ezowuta Plateau. Euti Plateau na bato boyebi? Na bato toyebi, na client na yo oyo osombelaka basaki. Balobiki na bato mosusu boyebi, bozwaka biloko na bango? Bon, soki moto aye, ayebani na motu te, soki omoni ye, okozwa ye mpo otekela ye biloko wana. Sikoyo balobi bozongisa bato mosusu makolo na mboka. Aye na biloko ateka, mama manœuvre asali manœuvre ndenge nyonso akosala mpo biloko wana, mbongo wana ezongela ye te. Bon, wana bamama manœuvre ya kala, mais lelo ekóma soki client otie prix na yo, apesi yo prix, yo otieli bamama prix wana. Avant tout babanda opesa mbongo, yo fali osola na commerçant, oyebisi eke biloko na yo bapesi prix autant. Ye soki asepeli nde ozwi mbongo wana, après nsima nde opesi ye mbongo na ye. Boyokanaka bien na bato baya koteka biloko? Toyokanaka bien, mpo toyokanaka, mpo tosombelaka bango mpe basaki. Bamama manœuvre, bamama bipupula balobi ke bobomela bango mosala. Bon, bamama bipupula ndenge baza wana, bango bakabolaka. Soki biso toyambi biloko, totekeli bamama oyo bazwa kosomba biloko, soki totekeli bango, nde bamama wana nde bakobenga bamama bipupula mpo bakabolela bango biloko. Bazwelanga voisin avandi. Awa toza na marché nini? Awa toza na marché, toyaka koluka. Babengi marché en kombo nini? Fufu. Marché Kambi, na avenue Kambi. Yo osalaka mosala? Nakabulaka fufu na bamama oyo bayaka kosomba, mosala. Nde babengi bino bamama bipupula? Eh. Mpo na nini bipupula? Bipupula verire nde mpo na pasi ezali na kati na mboka. Bato bakosunga biso baza te, bamibali bakufa, bana misala ya malonga eza te. Yango ntina toyaka kokabula fufu na bamama oyo bakutaka na bakomi na likolo, bayaka kosomba bafufu. Yo nde oliesaka libota? Ngai nalesaka liboto te, ngai nayaka na milesa kaka ngai moko. Otikalaka yo moko na ndako? Eh, ngai moko na kati na ndako, tata akufa. Sikoyo soki oye awa, bamama manœuvre balobi bino boyibaka biloko ya bato. Biso toyibaka biloko ya bato te. Biso toyaka, toberilaka, toberili. Bobelelaka ndenge nini? Toberilaka bato mibale, bato mibale soki bakutani, bato mibale basangisi mbongo, basombi fufu. Balobi mibale mibale. Mibale mibale mibale, tobelelaka ndenge wana. Soki bato bayeboka bolele? Totandi biloko, tokabululi bango. Sikoyo okoganyaka nini na? Naganyaka nini na ndambo oyo bokotikilaka ngai na kati na se, yango nazwaka, bapesi biso. Ndambo etikalaka? Ndambo oyo bakotikilaka biso wana, soki tokabuli, ale batikili biso ndambo ndambo, tozwi. Ozwi po boka eteka? Totekaka te, toliaka. Okende koteka ya moke wana bapesaka, koteka yango ndenge nini? Par jour okabolaka combien de clients? Soki ozwi client to mbala lere mosusu, okomona bato mibale to misato. Journée mobimba mibale? Eh, baclient bakoma mpasi. Sikoyo fufu ekoma kobima mibimba mibimba. Soki oza na client, ozwi, okabuli bato mibale misato, esili ti kuna ngunga ebelemi, ale oke ndako. Merci beaucoup, mama. Kombo nani? Micheline. Mama Micheline. Eh. Boyoki mama Micheline abeti mbela na makambo oyo ezoleka na mboka oyo eza kokama. Tokomona mpe bamosusu bakobengama soki bamama nguluma, soki bamama ndenge na tokutana na bamama bipupula na bamama manevre. Mama manevre, mama yakana, tozokutana na mama manevre yaka. Bonjour mama. Bonjour. Ah, yo so olati teni osala? Bon, biso toza bavendeur, comme babengi biso lokola mama manœuvre. Mpona babengi bino mama manœuvre, eza lifinga te? Bon, bamama manœuvre babengi biso dans le sens ke toza esu na misala te, toza na moyen ya kosunga ata bana kati na bandako te, nde tocoopéraka na bacommerçant oyo aye na marchandise na ye. Soit yo okoki koaider ye, osombeli ye emballage, osombeli emballage na ye oyo ya koyela na marchandise, soit masangu, soit fufu na ye, soit kimpuka. Nsima na koya na baemballage wana, soki ayeli yo biloko, yo soki akati prix na ye, suppose lokola 60 000, yo mpe otie mwa 1000 franc na yo likolo mpo ozwa. Lobi bino bamama manœuvre nde likambo. Mama manœuvre, bobongola batata ba na biloko na bango, okosi ye libala. Na nsima kokosi ye libala, olie nyonso, angulumi na se. Te papa, eza bongo te. Soki moto asalaka bongo, eza pepete volonté na ye na bizaleli na ye, mpo biso nde toyaka boye, toza mpe bamama na bana, mais toyokaka mpe masolo yango. Bomona mpe yango? Tomona te, mais toyokaka ke ntango mosusu asololaka na commerçant na ye, bakomi bachéri mpo ayelaka ye marchandise. Mais eza mutu nyonso te, mutu nyonso. Eza mutu nyonso te, mais oyoka mpe omona? Toyoka bongo, mais eza mutu nyonso te. Mutu nyonso ayaka te, tomona mpe te, tomona te. Biso toyebi ke ntango client aye na marchandise, yo osombeli emballage, neti aza na mposa basaki ye, ntango aye akopesa moto aidaki ye, nde yo kozwa mwa 1000 fois na yo otie mpo yo mpe sunga yo na emballage no odépensaki. Mpona baoyo Oyo basalaka ke soki commerçant aye na biloko na ye, yo avo oteka, liboso olinga ye, obima na ye, botika biloko wana, mpo nde towutaka bandako, toza na mibali na biso, toza na bana, toza na bafoyer na biso. Bofingisa bamama manœuvre nyonso oyo batikali. Toyaka mpo na mosala ete osololi na commerçant ya aider yo, yo mpe oaider ye. Koyiba mbongo ya commerçant te, kolinga ye mpe te, esuka kaka na cope ya mosala. Merci beaucoup, mama. Okay. Mama. Ye soki ayeli nga biloko, nateki na place ke nakata 500, nga na kokata 1000 francs na ngai ya après nakati 1000 francs na compte ya manœuvre, donc nakokataka neti 2000 francs. 2000 francs na sac. Soki ateki 40 000, yo opesi ye 38 000? Eh, na kati 2000. Kati 2000 nde bose retrouvaka. Eh. Osalaka combien de fois, ozalaka na combien de clients na camion moko, soit na course moko? Bon, ça dépend ya baclient oyo basaki na mboka. Soki otindeli 5 6. Boyebana nanu na bango ndenge nini? Tokutanaka kaka bo un mosusu mpe nde toza boye. Bamosusu towuta mpe bamboka, bamosusu mpe awa na dépôt aza na client te, bosololi na ye lisolo, alobi ke bonga. Lisolo nini, ya mwasi na mobali? Te, mwasi na mobali te. Yo koyebisa kaka ye, ayebisi yo ke nazoluka mutu atekela yanga biloko. Yo olobi bonga mpe naza maa manœuvre, nazwa yo totekela te. Papa na ngai, wana eza ya kala. Nayebisaki oke wana eza bamaa manœuvre ya kala oyo ozaki ozotangela client mbongo, neti Kasongo ayembaki ozotanga mbongo mipende libanda. Mais biso tosalela yango lisusu te. Na namona te, mais nayokaka kaka na nzembo ndenge bayemba. Oza nano elenge continuer masolo wana. Merci. Tokuti yo na avenue Kambi. Avenue Kambi. Eza marché? Ezali badépôt. Ebandi quand marché oyo? Dépôt ebandaki mpe ya kala, ewumela. Moto abandaki ya mama Thérèse. Lelo tokomi badépôt ebele mpona kosoutenir bamama mpona kosomba biloko ya koteka, bafufu. Mpona koteka biloko ya fufu. Yo oza na badépôt na yo? Naza na dépôt na nga mpe naza na Liberté. Yo nde chef ya badepo nyonso awa? Naza chef ya badepo te, moto aza na depo na ye. Yo oza na depo na yo, kombo na yo? Kombo na nga Jika. Jika. Ah. Depo na yo, depo Jika. Ah. Makambo nini elekaka na badepo na bino? Makambo moko mabe elekaka na badepo te, tozali nde mpona kosoutenir. Ozo protéger bango? Tozo protéger bango, tozwi mbongo na biso, totii motuka ekei mboka eye mpo bamama, tozwi motuka ekei eye mpo bamama bateka, bamama manevre babika, bamama bipupula babika, mpo ne fiske ke mama vanda na ndako eloko eza te. En tout cas eza mpasi mingi na motema, ata mwana oyo aboti yo okilelelo olobi boko bamama ndoki, mama ndoki te, me nde mpona koprotege bango mama bipupula azwi. Bamama bipupula boprotegeaka bango ndenge nini? Protegeaka bango biloko eye mama mokili asombi, akaboli, azwi mwa fufu na ye mpe akobika na bana na ndako. Bayibaka biloko ya bato te? Bayibaka biloko ya bato te. Merci beaucoup papa Dieu. Okay. Merci beaucoup papa Dieu. Ah, okay. Mbote mingi papa na ngai. Ngai naza na kambi awa. Ngai naza na kambi parmi les mama oyo bawuti nganda bangala. Nalobi bien au pluriel les mama. Toza ebele, naza mama vice-présidente na ba mama ya nganda bangala. Toza ba fournisseur ya ba sac vide, kotinda ba mbongo ya batora, kotinda ba berbe ya kinsele, transport ezangi bo aider moto aye apesi yo biloko oteki, oza libre papa na ngai. Balobi bino ba mama manœuvre bozongisa bato mosusu mboka makolo. Non, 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 c'est faux et archi faux papa na ngai. Mama wana mokoni na yo akutana na biso fara à fara tosolola. Tomona mama wana te, tosalaka mosala noir sur blanc. Noir sur blanc. Omona mibali oyo bayaka na biloko na depo, obandi nanu kolinga ye, nsima olie mbongo nyonso, azongi makolo na mboka. Jamais papa, jamais. S'il y a un faux dollar, il y a aussi un vrai dollar. Jamais. Maintenant, vous, vous êtes parmi les faux ou des vrais? Je suis parmi les vraies femmes. Celles qui, c'est, donc ceux qui fait tout pour sa maison. Comment vous vous retrouvez ici? Papa, je suis ici à cause de un manquement. À cause de la souffrance, bien dit papa Nangai. Maintenant, comment vous gagnez quand vous prenez comme ça? Vous aidez les gens qui amènent leurs marchandises. Comment vous, vous gagnez? Je gagne ça comme ça, papa. Écoute-moi bien, mon frère. Premièrement, j'étais là en Nganda Bangala. Là, on travaille. Là, où se trouvent tant de gens. J'avais aussi travaillé. Hein, papa? J'ai laissé mes frères et sœurs là, dans ces rayons-là. Hein, papa Nangai? Landa, papa, to loba na lingala na français, to combiner tout. To kende. Natika bandeko na ngai ebele kuna, ngai moko nazalaki mpe kuna. Ntango na ye awa, namoni réalité ya makambo. Nasali nini? Ngai mpe nakoti na mosala, nabwaka biki. Nabwaka biki, papa, trop de temps mort. Nabwaka biki. Nakoma na ngai na mosala oyo, kofournisi ba sac, ba mesa yango na etandami kuna mpo na biso ba mama. Oza na cliente na yo aye, ou bien client mobali aye, osombi ba sac, opesi, osali ba besoin na ye, azongi. Bongo lobi ntango akoya, papa abosana yo. Kozwaka sikoyo, soki osombi saki ya 10 000, yo okozwa combien? Soki nasombi basaki ya 10 000, 10 sac ekei en dehors ya 10 sac, 10 sac vide. En dehors ya 10 sac vide, tobakisaka savo eza wana, papa na ngai, mungu eza wana, teni msenzi ndenge omoni nga mama na yo boye, naza na teni msenzi, eza teni normal te oyo ya ndako. Je suis en train de combattre, naza na teni de combat, na na teni de combat. Tosombaka biloko wana nyonso, meme baketi oyo emonani bongo bongo, mpo travailler na nga akota na misala wana, naza neti patron na ye, ye mpe patron na nga. Alors qui condamne qui? Yaya, bon, kombo na nga awa na kati ya wenda mosala oyo tosalaka, naza mama vice président. Ndenge nalobi yango, nakotala manquement moko na kati ya foyer, frère asala lokola akufa lokola azali, babenganga veuve debout. Veuve debout, naza lokola mobali azali ou akufa, ndenge naza wana, papa na ngai. Donc action moko frère asala na ndako eza te, yango ozomona ngai moko na debriaka, babenganga mama veuve debout, mobali asala lokola akufa lokola azali. Merci beaucoup papa na ngai, merci beaucoup.